tout le monde, toujours Guilma dans les bons. Je dis en tout cas coucou à tous ceux qui me soutiennent moralement, mentalement. En tout cas, je vous suis très reconnaissant. En tout cas, dans le partage de la vidéo, dans le commentaire, dans le j'aime, au bout de la vidéo, dans le like, dans la vidéo, ça va toujours être toujours kitoko. Pe bino batu ya sika oyo boti ko s'abonner na chronique ya chronique du Net TV. En tout cas boko zala toujours bien na lobaka toujours pe na ko continuer ko loba ndenge na soutenir ka je suis ici pour na ko soutenir une femme congolaise, une femme africaine na ba activité na ba action yo baza ko sala pour na ko bima na position ya mabe bazala kana kati. Et puis pour ba kende liboso, musala na biso eza ko soutenir ba mama, ba papa wa, ba mama wana, ba tantine wana, ba sœur wana. Nde musala na biso, surtout nga spécialement. Alors, to zali susu na ba sujet, mususu ya ndeko na biso, oyo, ya Gisèle Mpela, comportement o ba affiché avers ye, na mboka na ye propre na Congo. Oyo na moni ki eza na bato yo baza ko lobelango baza ko kritike ye sa kozala na connaissance ya likambo. Surtout so na tali ndeko na biso la poubelle internationale de la diaspora congolaise o na bengaka toujours Karine Mokonzi l'écociente, une dame qui a déjà grandi mais ne comprend pas qu'elle doit changer la façon de faire les choses. Elle n'est plus une fille, elle est tantine. Elle est déjà dans les au-delà. Elle va bientôt avoir des cinquantenaires. Mais elle ne comprend toujours pas comment se comporter face à face de la vie. Il y a la vie autosa qu'on mène aujourd'hui. Alors, dès qu'on a vu ça, oh, Gisèle, Mpela, oh, il faut te soutenir, en tout cas massivement, attaquer les Congolais, Moutouba. Ba expulser na mboka na ye propre quel que soit makambu na bango Congo eza mboka na ye makambu o bato baza koloba pona kufinga finga mwana mwasi oyo après ba analyse nyoso il faut correctifier likambu na ye ko rectifier makambu oyo ba poubelle oyo ba Karine Mokonzi ba groupe na bango baza koloba pona mwana mwasi oyo Gisèle Mpela alingana kina Tshisekedi Félix ava akoma président de la République. Ye aza bolingo ya Tshisekedi ava akoma président. Ayebi Tshisekedi atake citoyen, atake mwana ya opposition. Soki lelo bokomi kosangisa, bozoye bate sika nini bauti, pe pourquoi e situation ya lelo ekangie na place wana. En tout cas, il faut botika kosala ba émission. Biso ba tukutu toza musika toza ko comprendre situation à partir ya maloba oyo ndeko na biso Alain Mpela lobaki attaque grand frère aza na droit ya ko défendre ndeko na ye. Ba action to ti ko mona ya ba caméra ba ndenge baza ko kende ko salir e personnalité na ye surtout na bana oya bota bana wana baza ba congolais il faut ko longola makambo ya bana surtout na ba makambo nyoso o ezda kotala ba polémique mama oyo jamais atikala ko loba ete ye aza ko soutenir soit politique soit opposition ye aza une dame kaka muto aboti na président problème onga na ko lobela e ba kwanda ko expulser mutu na mboka na ye propre. Et comme grave, et comme grave. Makambu o eza politique ete, eza makambu ya famille. Soki bazana ba conflit, eza conflit oyo, il faut ko gere yango en famille. Et loko naza ko déplorer mingi komona ba action oyo, vraiment ba tulokola ba policier, ba police mobimba, baza ko sala pona mwana mwasi simple kaka. Kore fule pe na sole na ye ya mabele ne propre ya Kongo baza ko benga na ye. To komi wapi mboka wane komi ya batu nini. Ava batu lokola bakarine wabanda koloba. Bafami moko insanse, basi moko bazanga mayele. Bota la nanu, mwana mwasi wana,
na mboka na ye ya Kongole baza kobenga na ye, mboka wane komi ya batu nini kasi? Ya ba, ya banani, soki ba Kongole ba komi kobenga na bango, mboka wane komi ya banani. Kolukisa ba actualite ya pamba pamba na ba rezo sosyo oyo, e komi kolobela, kolobisa bino bilobela. Makambo nanu ne, ne, a premier po etali mutu ata mokote paske za pe vi prive ya prezident. Soki lelo batu bakomi kolobela, c'est parce que epanzani deja na ba réseaux sociaux. Yango ekomi actualité ya mutu nyoso. Mais soki mutu abandi kolobela makambo sako comprendre, yango baza komema batu na ba perdition, na ba confusion. Nenge na bandaki na liboso, mama oyo, Gisèle Mpela, leki Alain Mpela, ayebani na président, abota na Félix Tshisekedi ava koma président. Bolingo na bango eza ava ki président, atake citoyen simple. Soki lelo alingia pusa na pemeni po a enjoy pe na bo, na mosolo ya bolingo na ye, ya bolingo na ye, problème eza wapi? Waniza makamu na bango wa fami. Eloko na ngina rekadrina ni kona ni Karine Mokonzi mwashu azanga maela, azanga sagesse, ini poubelle internationale la diaspora congolaise, ayebi makambo azako lobate, azako kompare, azako koti sape kombo ya mwashu oyo eseri na biso mama social ni kimenga na makambo oyo, eloko etalie ni de pre ni de lo, etalie etana mukete, mazo koti sa kombo na ye, kosala ba comparaison. Comparaison awo ezate, aweza makambu ya Gisèle Mpela, oyo ba refuleye à l'occasion de rien. Soki mama Denise Janyakeru mutu akotisi makambu oyo, akotisi makambu oyo na akomisi yango politique, apolitize yango. Il faut ayebake, ayebaki mama oyo avaba koma bango nyoso na ba titre ya ki président. Mwana mwasi oyo Gisèle Mpela azaneti toko benga neti deuxième femme, soki yo za première dame, yo za deuxième dame ya république. Parce que bino nyoso bozu yebaki président oyo avako ma président. Bo abota pe bana avako ma président, yo mama Denise Nyakeru oyebi yango. Soki lelo bokomi kosala makambo, ndire bino nde bakolo Congo, bo banda kobenga na batu pona makambo na bino ya famille. Ezo sala kitoko te. Bomoni ma, esika makambo ango ememi, esalir penza presidansi, makambo ango ebebisi reputasyon ya president, paske boyeba ki kojire makambo oyo te. Mutu loko la president, aza deja na notorite moko munene. Aza mutu oyo aza na ba komunikater, aza na bato baza kojire ba situasyon ebele ebele. Ye aza na ta mukete, ata ya pampamba te ako sakana na biloko ya boye. Biloko ya boye ekoki jamais kobima na sentiri ya president cité. Eloko esali ezo sala sika soni na communauté, ezo sala soni na presidence, komona ete president oyo penda toza kochela motema azangi entourage oyo ezebi ko gérer ba situation. Likambo ya boye police angaki kutwa yebate, ata mutu moko te ya ba angaki yebate a part renseignement spécial. Ya président yangonde bangaki ba gérer makambo ya famille engaki bi mata mukete eza kolakisete tozana ba faiblesse moko na niveau ya likolo ba faiblesse na biso ekomi eza partout sika olie to banda ko gérer makambo na biso atake ba iso ba congolais ka libanda o tozana esprit ya compréhension tozana ko comprendre makambo na dimension mususu. Tolingaki to jere nanu makambu oyo, to sove nanu onera seri na biso oyo azwili kama na mboka na ye propre. Tolingaki to soutenir seri na biso, to lobela ye positivement na makambu ya boye, na situation ya boye. Paske akomi na situation ya faiblesse. Situation oyo, azana posa ya soutien ya batu. Me biso to komi kokoti sena ba dezo, to komi kokoti koma kufinga finga ye. Surtout batu lokola ba Karine na ba groupe na e ba si moko boye bazanga pena mentalité, bazanga morale, bazanga soni. Na oti korektife li kamboyo, mwana mwasho ya Gisèle Mpela, ayebana ki na Tshisekedi avako ma président. Azana bana, Karine Mokonzi yo zana bana te, oyebi kobota te, okobota kapete, tika kolobela ka makambu ya batu baza balekio na makambu nyoso. Esika mama oyo Gisèle Mpela zokoma, esika azako kota, yoko kota te. Tala skandale ya muke balobelie monde mobimba. Yo sala ba skandale boni.
et kende ke pa ite et suka kakana ba reza ba sentir na ba ku ya ba zoba ba chinoise wana na ba chinois vina yo mobimba obebisa oteka mabota nzote koma ekola yo do koleka kutu age na yo moko ozo koma deja mubange ava age ba stress le kio mingi okutu na bibi roza koloba makambo ya konti ya banke yo za na konti bancaire yo oyebi kutu oyebi poto ndeko nanga oyebi poto ofani na poto me otambola kate parce que ozana mukanda te place ya okende pe ezate mama oyo azana vina ye privé aza mwasi oyo aye aza mutu ya sentir présidentiel aza mwasi ya président er boza kolobela ye bolobela ka pe na ba respect parce que aza mwasi ya mokonzi aza mwasi ya mokonzi tolinga tolinga te salitende ebimi libanda mena kati aza mwasi ya mokonzi epe du respect na sens wana sika yo karino oza mwasi ya nani oza mwasi ya nani parce que oza mwasi ya mokonzi te mwasi ya musicien te oza mwasi ya nani mwasi ya ba SDF na Paris mwasi ya ba SDF na Belgique sika yo okoya kupesa nani na, okopesa nani mutu lokola na mutu lokola e conseil mutu lokola biso ba conseil ata yo moko yo mama ya ba Marocain okopesa nani conseil oza nanu mal éduqué mal appris sa moral oza immoral sika conseil nini yo koya kumemela batu na réseaux sociaux pendant plus de 15 ans ya ba réseaux sociaux osala ba okota makambo ya YouTube depuis so combien d'années ti lelo eloko nini na malongo memela batu tomona kana ba mboka misusu ba filasese ba koma penda ba fandisa makambo baza kopesa ba conseil ya bien yo kaka kufinga ka kufinga ka kufinga ka eloko ya simple nekola oyo olingaki ozwa ta parti pri ya mwasi lokola yo mwasi oyo bayoki si esoni na mboka na ye propre mwasi oyo gouvernement ya mboka na ye et salir personnalité na ye olie ozwa ta parti na ye yoka kabilobela telemaki okanisaka te ozolo baba n'importe quoi ozape na bato bazalaka modi na ba modi te pembeni na yo pona ko supporter yo bao babenga kayo mami ba maudite baza ko comparer yo na mama na bango propre ngai na lobaka na ba logique na ba vérité parce que communauté na biso eza ko senga batu oyo baza na ba logique ya boy mutu nyoso na communauté na biso aza na mutu ya ba musicien aza ba koma ba politicien mutu nyoso lobelaka ne politique a mutu nyoso aza politicien soki mutu aza politicien te akomi pasteur soki aza pasteur ete oza mutu ya kofinga kaka batu sika ba to ba filasere logique normal wana bazate yango communauté na biso ezan na ba leader ete diaspora ezanga ba leader nyoso ba ko baza politique ba politicien social ezate muto akolobela batu ndenge nini ako se comporter socialement azate muto akolobela batu ndenge nini ako se comporter économiquement azate tokoma kaka politique yeboyi ni polemike ye boy kaka makambo ya boy yango sika mwana mwasi ya boy ye pe aza atelema ke depuis soki plus de combien d'années amema batuka na ba polemike oyo eza ko produire pe lo kote na vie na ye mutu makambo nyoso basombeli eza la mbeto baza ko sombela ye kiti basombeli une femme infirme une femme de oyo ba disable aza na ba disabilité absolue totale mentale aza na disabilité maboko makambo yose esalaka te mutu pe eza kosala te me mwasi ya boye aleka na réseau kopesa batu nani ba conseil yango naza na telemelaka na ngai toujours parce que je ne peux pas me permettre na lioka mutu ya boye akende kofinga mutu lokola Nikimenga aleka afinga mutu lokola Peniel Samba aleka afinga mutu lokola batu baza ebele ba sero baza kosala makambo ya bien pena na communauté baza ebele akoleka kobanda kofinga finga batu neti Gisele ope asali eloko te aza pe mutu te aza pe politicien te bobandi koleka mwasi ya président boza koleka kofinga ye me sika bino bokoba mutu nyoso na monde bokofinga ye nani mutu boko respecte na vie
En tout cas, exemple les cambo ya passe. Exemple les cambo ya passe. Je pense qu'il faut développer si je n'ai pas la façon moussous pour vous comprendre bien. Alors, on a que ça, on a parti moussous pour la qui ça. Pourquoi, pe, comment, ko vivre na a communion entre biso ba banani ba diaspora ezala teka kama makambo ya politique et politique yango eza ko bebisa na batu mitu il faut ko yeba ko changer ba destiné ko zala instruire ba makambo ebele ngana za Gilmas ndenge na lobaka noko ya bana muyomba ya batoto le tonto de tous les enfants na pesi mino ba mbote ya tous les partout boza en tout cas on est ensemble et à la prochaine en tout cas bye.